Zambe liboso maele na sima tokobange lokote bomba mabe nyonso polele lelo masolo ya ville ya Kinshasa ezali ko intéresser biso. Est-ce que baeli ya ville ya Kinshasa bazali to bazate? Spoliation ya ba terrain ya bana lingwala ba eli ya lingwala bazoloba nini? Masolo etali marché central ya Zando. Le président de la République a sacrifié ba mama ya Zando to ezali kambonini. Tozo yo kate sango to son moko kungambo ya ba député provinciaux. Est-ce que Jantini Ngobila ba député nyonso tu bakoma kaka ngambo na ye to masolo ango ezandengeni? Assemblée provinciale ya Kinshasa mama na ngai ezali nini? 9 mois d'impayement. Yango ndezo sala ete ba député baloba te na makambo etali fonctionnement ya ville ya Kinshasa. Est-ce que ezali punition bapesi bango pour que baloba eloko te to likambo nini? Ezali masolo oyo wapi toko développer ensemble na invité na biso azanani. Je crois que beaucoup découvrir yango sikasikawa mama yemo entre ville ya Kinshasa na ministère ya santé, donc gouvernement central, qui a le monopole, qui gère Mama Yemo, qui a le droit de dire un mot na lisolo etali Mama Yemo. Ezali masolo oyo wapi toko ngondwana nango lelo pona koyeba lumière pour que bandeko bo comprendre vérité ezali esikani ni bozwa information oyo ezali frais. Pona yango invité nanga lelo azali élu ya ville ya Kinshasa. Élu ya lingwala précisément o wapi na pesi. Bonsoir honorable. Bonsoir. Honorable Mike Mukebai. Lamuka Igno sacré. Masolo ezande. Tosaka lamuka na bosenga ya bakongomani. Etumbelaka te tosala nyonso totia Kabila pembeni. Bakongomani bamoni te poto koka yango tokoma na esika wana esengeli tobimisa candidat moko. Babeleli biso babi botia candidat commun. Totie candidat commun kombo na ye Martin Fayulu. Pote tokoisa Kabila to mutindami oyo ye na maponomi. Mwa nungu ekokota na kati na biso Félix na Kamere baye kozwanzia na bango bake kosala bango lingomba cash. Tobandi opusa ne tumba wana te tomoni te. Fayulu ye moko asali eloko babengi plan de sortie de crise. To sepe to beti maboko na yango. Toko mitunaka tango toko tamboaka tobi tokolonga Kabila. So tolongi Kabila te. Na mobuko to tukumi na misato 2023. Ekozala boni. Bakoyeba esuma aponomi. Bongo biso to zonge pa bakongomani kolela lokola bana mikie. Toko mituna ebele na kati na biso ya mitema kaka pasi moko. Boni kosala pona kotia Kabila pembeni. E kosala malikambo ya Rosa Malonda. IDPS bakiti na balabala. Lamuka pe tokiti na balabala. Toye kota to vite. IDPS na mokonzi mboka Félix bapesi biso elembote bakotikela Kabila nzela polele te. Soko tokoye kosangana pona kotia Kabila pembeni na biso bato nyonso mangomba ya mbongwa na oto bunda bitumba ekozala mabete. Eloko wana ezaki mwa lidusu moke eye kofungwama ekomi lininisa mobimba fenêtre. Tofongoli ekomi porte ekuke porte Kabila bima kenda. Elingo bate etumbo tosala lamuka yango wana tokobi yango na kati ya Union Sacrée ya kotia Kabila pembeni. Tukowe kokanga maboko te po tolo bate Félix asaka boye wa saka boye ko maloko bazuze to tunanaka kongwe pelaka moto biso to swana kananga moto bite. Totia ni maboko, topesa ni Félix maboko, po na Congo, po te Kabila azonga sima. Lelo moni yango malamo, te Kabila kei pembeni, lingoma na ye e mwangani. Lingoma na ye e kufi. Est-ce que Kabila, bokendia Kabila pembeni, ndenge wolobi, e kendisi pe système Kabila, to système Kabila ezanan? Eko kenda malembe. Ezanan. Oya mingi esekei. Okingai, oya mingi esekei. Kasi système Kabila ekotisaki misisa bisika nyonso. Po kanyaki alika na gouvernement te. So kei na DGI te na moto ya suka mosa kanyaka.
système ya Kabila eka na bato Kabila te na biso ba kongomani na bisika tosaka ya bulamatali yango ane tumba oto tikala ngo ya makasi to kenango malembe ali petete to koma na mboka ya mibeko babengi état de droit kasi système politique ya Kabila système ya Kabila politique yango ese panzani yo moni bato na yeba mosuwa komo bombana bazuzi bako luka bango bakomo kima mosusu ko ita du pepo akemboka bapaya akimi système politique ya Kabila e panzani eloko tokosala sikoyo tozala misoga toza basinzili totikela bango ngonga te bazonga lisusu baya kosekwa totikela bango ngonga te. Merci beaucoup, honorable Mike Mukebai. Au lobby système Kabila ezokende ndambu na muke muke. Mais est-ce que avec gestion Yandeko Félix Tshisekedi, président de la République actuellement, ozomona ete espoir ya makambo ekende lolenge longobani ezali to ezana ngaka tantôt plutôt. Ngai na ali nesika oyo motoko bate soki na komona elikia to elikia te. Mosa na ngai ezali nde kosala te elikia ezala. Po ngai moko na ali pe politicien. Ngai pe na ali moko ya baninga bakosala mosa na kati ya Union Sacrée. Na kosenga nde bakongomani bapesa biso elikia. Eloko na ko beela bango. Epai na biso ba politicien toyeba kosala mosala ya solo. Toya wana pona kosomba mituka te na bandako te. Na mwa mibaye na ndambo etikali to bunda. Ekenda ta mwa mokeli boso na ebite kozala pasi tokobongisa Congo tokosa bato te tokobongisa Congo na mibaye na ndambo te. Kasi soki tokoki kobanda kokenda bato bamona te sika Congo ekomi kotambola. Elikia wana biso bato senge totonga yango. Tango nako bato nako senga ngo ba kongomani yalika kosenga te elikia wana kotonga yango. Po kongomani alingi ya mona bilembo. So bilembo yali akopesa biso elikia. Est-ce que na Kinshasa, ba mama ya Kinshasa, ba papa ya Kinshasa esengeli basala bino lisusu confiance pendant que bazomona neti bobwa kisi bango spoliation ya ba terrain na bango terrain commettre spolier ba député na bango bazolobelo côté qu'est-ce qui se passe autour ya sujet makambo ya zando ko batete totiki ba mama na batata ya zando totiki bana ba kongomani ya kisasi ko ba bongo te wana yali bizalele mabe ya Argentine ngobila moto na FCC aingo mema yango na Union Sacrée. Mais boza na epe na Union Sacrée. Na bina yo na Union Sacrée to ali na ba dongolo miso na bato maseke ba bombi maseke na bango. Kasi bizaleli na bango ekofunda bango. Loko Argentine ngobila. Bizaleli na zaki nango na FCC. Ya kosama makambo lolenge ya lingi na lolenge ya mibeko te. Yango alingo mema biso. Omona kite mokonzi mboka kitaki na makambo ya zando. Yoki bato. Argentine asia lokolo ya mema na nzela o yaye. Tango azongi na banza olandi likambo wana batie commission wana ekoyokaka bato banso po yeba ndenge kokata likambo ya zando. Donc likambo ya zando esuki nanu te. Nani esuki te commission ekosala mosala. Mokonzi mboka tie commission pona koyoka bato. Sika commission wana soki ekosala mosala bato ya Argentine gobeba na kati bayaka te. So mokonzi mboka yebi yango te. Argentine alingi commission wana te. Awa commission zoko lukaye ba solo po bakata likambo. Argentine kuna ko buka zando monene. Basi babuki. Abuki zando monene batuni motuna moko. Na moi babimisi pe maquette. Banda to ndako tuna motuna wana. Wapi apa edof. Compagnon ba kotonga zando wana. Bazu ndingise pa ya nani. Passation ya marché public. Sami moko nini. Eloko wana ekoleka te. Vidie chimanga kosa mosa malamo mosa kitoko. Argentine ngobila akomotinda bilenge moko. Bale kanetando eke balo bate vidie chimanga dzimbongo Hassan. Ndeko na ngai. Likombo ya Hassan wana okoloba. Hassan contrat ezana ye na zando monene. Contrat na yali malamu te pona ngumba kisasa. Po ekopesa Hassan biloko ebele. Ngumba kisasa biloko moke. Donc contrat kasi contrat wana ye Argentine akataki yango na ndenge ya mabe loko aza moto abolai moto encore ayeba olala mibe côté tango akati yango na ndenge ya mabe asani afundi bazuze bakati kamba babi asani azonga na magazine na ye
soko lelo boyokana asani to bengani esika wana soko ke kofunda libanda ya mboka eko memisation ngambo ya kofuta misolo belete honorable Mike mokonzi amemaka likambo ataka bolamu ya mboka po eloko wana kuma biso na nzela ya mabe ndeko commission ekosala mosala eloko jante ya kosala na zando wana ndeko ekolekaka te po akosala ngo na nkuku yo somona mokonzi asalaka likambo aya koyebisa bato te yo kokamba bato olingi osala likambo ya malamu ya bato yebisa bato babimi na zando atie bango wapi natambolaki kaka nazwaki bilili natambwisi yango mpe bato batie bango mwa bisika mike wana baleki ata 3000 te koto misato te bato azando bali tuku misato koleka koto tuku misato koleka plus de 30 000 akoya mpe netando eke lokola atazwa ndoki na yumbi abangaka bato te abanga bato akokamba te akoloba te lokola na wenzo ya rai na veille de libération habite na tie bato koto misato na mitano 3000 esika ya bato akota koto misato na kama mitano esika wana solo ezali solo yali mokete ata mokete mpe likambo mosusu bisika atie bawenze wana mowenze mosusu yali na etaga yali esika ya ndembo ya maboko andebale moko andebale kozonga tokosuka wapi esika atie bawenze yali nzela ya engunduka rai engo baboni te ngunduka ekozonga esute na mboko mokonzi ya mboko akobata akozongisa ye akotia wenze na rai yango wana eloko wana ekoleka te po tokotala epai ya kosala pe d'offre na biloko ne ya nkuku azoya nango yango na koyebisa yo te na kati ya union sacré badongolo miso bali bo baye babombi maseke kasi bizaleli na bango lokola Argentini ekofunda ete ali moto ya kabila oyo mbuta muntu etie na Tshisekedi alobaka kabilise ya monene Argentini ngobila. Merci honorable. Mais par rapport il y a action il y a assemblée provinciale lisolo ya zando ebandi mwakala depuis makambo etali confinement nde makambo ebandi ya kobuka ya kobengana ba mama bateka na zando te action nini bino en tant que ba député ba élu à Kinshasa bomenaki de manière réglementaire pour que pona bon résoudre question etali zando commission d'enquête kitaka ekeite na zando ba ebisi Argentini ngobila te soko akotonga ala na nzela ya appel d'offre kasi Argentini ayokolaka ne assemblée provinciale ya Kinshasa te po yekuna na kati azana batinda mine ba député provinciaux tuku misato 30 oyo mabe to malamu bango balekisaka bakangi miso do moya ko kanga ezate pasi ya assemblée provinciale ya Kinshasa yango lokola awa na décembre 2020 mobeko lobi soko oye na eloko babengi réduction des comptes soko eye elongo na rapport ya cour de compte te bokutala yango te bokobwaka yango kasi Argentini aya nango eye elongo na rapport ya cour de compte te po elingo banini akimisi réduction de compte na ye ekende cour de compte po cour de compte amona tabimisa misolo bula matin na ndenga mabe misolo yokela mabenga bato ayenda ngomba moko na assemblée provinciale ya Kinshasa oyebi te eloko wana eleka babuki mobeko na moi bakota mobeko bakonyata yango assemblée provinciale ya Kinshasa buki mobeko mokolo monaka te tosilikaka tobimaka na ndeko Peter Kazadi na ndeko Magwa Kabemba na ndeko Jeli Dikala tobili kamba botoko kondima yango te babuki mobeko eleka wana yango wana pasi assemblée provinciale yango ne tumba to yango ya lelo pona ko bongo la majorité et comme majorité ya union sacrée Argentini ngobila lingi te alingi be majorité na yo babengaka dynamique ngobila yo kande bapesa ngo kombo dynamique ngobila mais aussi longtemps que nakati ya Assemblée nationale, c'est-à-dire assemblée non nakati assemblée nationale majorité ici basculé pour ba parti wana yango pende aligné ki na niveau provincial est-ce que eza d'office automatique te awa mokonzi assemblée provinciale comme ne Argentini ngobila yo yebaka te ye moto na ebi eza honorable Godempo mokonzi assemblée provinciale comme ne Argentini ngobila nandeni ye moto asesa makambo lelonge ya lingi moto bayebi suyo azana batinda mituku misato tozaka tuku mine na mwambe nous sommes 48 ya na 30 tuna bureau tuna Godempoi boni atiaki likambo ya ninyo ya réduction de compte soko yaza mokonzi ya soyo assemblée provinciale ya Kinshasa donc ye pas na compte te na tuni yo tuna ye motuna atiaki likambo ya po mobeko lobi bokoki kolobela yango te Godempoi akoki kotia yango à l'ordre du jour te atia yango yo bisanga atia yango na nzela Sokoye monta mon condition à l'Assemblée provinciale, la loi a dit vous ne pouvez pas examiner. Vous ne pouvez pas. Balegi sango. Tout na godem poi. Sokoye monta mon condition
ndenge eloko wana etiamaki peleki pasi na biso yango wana assemblée provinciale ya Kisasa assemblée provinciale ya Kisasa eyali lokola libenga ya Gentini Ngobila. La parole du chef a la force d'une loi. Président de la République asa lobaki ndeko Assane Foba Lugele côté mususu akende a adhéré na projet ya ndeko Gentini Ngobila. Donc président de la République il pas côté na poche ya ndeko Gentini. Et pas imoko te liloba mokonzi elikaka mobeko. Tete. Bon ma démocratie était. La parole du chef n'a pas la force de la loi. Ce que keik nanzaya ko buka mobeko e ko zonge pa na ye moko akomela yango. Okingai mokonzi alandaka mibeko. Mokonzi a moto ali boso ya kobatela mibeko. Ya kobatela mobeko likundi. Na lobi na yo lelo te soki bakobuka magazini ya Asani e ko senga te engumba ya Kisasa baswana Asani po bayokana. Po Asani andima te babuka yango baluko bakobenga lokota français compromis. So lelo babuki yango na encore ya sepelité. Ana ba mikanda na ya bazuze. Adjo yango akena ba libanda mboka afundi. Toli na posa te ngumba ya Kisasa te Congo to futa lokwa mbongo to futa. Oloki to bungisi mbongo boni na procès plus de 600 millions de dollars bafundi biso to ko futa. Ozo yoka yango plus de 600 millions de dollars to ko le mbongo ya lité. Sikoyo Asani lisusu akamataka no funde ngumba ya Kisasa lobito futa 10 millions, 20 millions, 30 millions de dollars. Yango esengi te mato yeza la commission. Pour commission ko sa mosa. Commission ko sa mosa ba ko le mokonzi mboka. Mokonzi mboka ko talo ya lima na ba ko katalika mo. Honorable Mike Mukebai, est-ce que vous avez regretté le fait d'avoir adhéré à la Union sacrée pour président de la République selon Dengo Lobby? Azo ke ndepe mwa libanda mibeko. Pourtant wazu décision. Azu mokano te aloba ete Asani Kamonesi aye côté ya commission. Na commission n'a pas Asani akendaki kuna. Engo banane silité. Ba pandi sango makamuno esi approcher cette commission. Yo atie commission. Engo bata jongelo alobaki so monoke bete mwa libaku mwa mokai ko kubongisa te onyo lisali kambo yango nga ko yima te na lela te point na ke nyonso sake soko ezali ya kobandela na kosala yango to sala yango pona Congo po Congo ekangwama na bawumbu ya Kabila kasi eloko za ya so esengete na yambola na ndimango epa na yo nyonso sake ina mwa pasi na kati po to lokoti bato banso na bato ya solo na lokuta yango ko senga te moko bandali bandala ko ba mokonzi mboka aye banenga koluka nenga koluka bwatu wana bato bakoyela biloko ya pamba na aye bakotia bango musika omolo kwa sika Gentini nzela memi yango ekoluka makambo wana na midelaka na yango pasi ali na kati ya nyonso sake yango wana ba ebele baye pona kokima te masuwa na bango ekoma ekozinda baye pona bolingo ya Congo te basali bino politique d'encerclement te banani bato a FCC ba kokata mokete approcher la liberté pour mieux l'affaiblir. Wana ba kokate biso to ali na ba Congomani to ali na pepe na biso ba so ko en secret biso singo en secret Congo. Merci beaucoup honorable Mike Mukebai. Lisolo etalizando commission ezo travailler. Est-ce que tokoki ko espérer que ba Congolais ba mama oyo bateka kana zando ba ko espérer que ba koki ozonga. Ngai naza ko belela nde mokonzi mboka asa makambo wana po na bolamu ya ba Congomani. Po na bolamu ya bato banso. Donc mais c'est qui soki zando esengami te batonga zando ya sika. Moto akoboya réalité. Kasi boso akotonga zando esengi ko besikani tukotia batata na mama ya zando. Sima na botongi zando esengi tongama na pole appel d'offre. Obi makambo beto de la lelo po ya ki makambo sama na nkuku atoko le la bukanga lonzo. Lelo po esama ka na nkuku te. Kabila memaka bato ate na jama eka samba. Bayi bakotonga banda kwa milai moko na gare centrale mosusu na terrain de la Gombe banda kwa ngo etika banda mbote ti lelo po na nini po esabaki na nkuku te oyo ya gare centrale yango etikala boye te lelo oyo ya terrain de la Gombe etikala be libulu batimba po bando tonga te lelo batonga te tolingi biloko ya bongo ba saoudien ba boyaki ko continuer parce que les terrains ont été spoliés yango na bina yo po eloko esabaki na pole te eloko esamaki na pole te tolingi biloko ya bulamatele esama na pole eyali oyo Gentini akotonga eloko ya koko na ye te to ya tata na ye te akotonga bana Kisasa esengeli toyeba kompani akotonga yango azwi marché wana na nzela nini eyali motu ya boni
eloko bakotonga ekozala ya engumba Kisasa to ekozala ya compagnie wana soko tokozongisaka mbongo ndenge nini na mibu boni to boyi ba ya kotika biso na nyongo ezanga tina eloko malonga te totika na biloko bongo ebelawa. Est-ce que ndeko napesa onda kisa naza ko bisango baninga na ngai oui omoni babengi hôtel du gouvernement moi bandako ba ya bandeko batongi na avenue Colonel Ebeya hôtel du gouvernement provincial eloko moke bongo bosoto bongo hôtel du gouvernement ekoza bongo oyebi batonga na motu ya boni 4 millions de dollars bandako wana ekoza 4 millions de dollars bandako wana ne kwa bandako bandeke etonga mabe ataki toko te mboka monene kwa kisa mboka lokumu tala hôtel du gouvernement 4 millions de dollars bandako wana soko ko tuna bato ba yebi makambo ya mosala wana eleki ata 1 million de dollars te eloko tolingi te yango wana to boy Gentil Ngobila ya na biso eloko oyo babakisi motuya to ye moko na bato na ye poto sito yiba komba bato wana kati tokotanga yango kala te ye moko na bato na ye bali na kati ko bali baktionner tolingi eloko bongo te aye na biso eloko bongo te eloko ngumba Kisasa tokolanda likambo malamu to sito toki bakomba bato bali na kati kala te tokotanga yango ba banda kaka na nkuku ba ko sala ba biso bakongomani solo te biso tokoya ko bimisa bakombo wana. Merci honorable Mike. Olobia wake esengeli na retrouver majorité au sein de l'Assemblée provinciale. Il faut qu'on change majorité. Mais aussi longtemps que Ndeko Gentini Ngobila a détenir 30 députés entre ses mains na lobbying yaye. Ata soki boke ko changer majorité. Est-ce que beaucoup monde et loko moko ko changer? Et ali etumba. Totiaki mokanda ya Union Sacrée na nzela ya Assemblée provinciale Kisasa. Batinda mituku ba na mitano bateli nzaka 25 signataires. Tolakisa yango bapandisa yango batalisi yango bana Kisasa bakongomani. Et ali etumba. Loko le tumba na biso et ali pona bolamu ya Kisasa pona Kisasa o ya solote o ya mabulu te o ya Gentil Ngobila. Merci honorable Mike Mukebai. Na dossier au Italie ville ya Kinshasa. Soki Ndeko Gentini a contracté Masolo Italie contrat ya Zando. Aloba qui était ville ya Kinshasa ezana nyongo. Ndeko Kimbuta tika ki nyongo. Contrat peut-être isungie. Ndeko tokei malembe. Ye moko asaba ndio kota banyongo ayebisi bino. Yali mbongo abana Kisasa. Nzela ko sala ko kokakuluka mbongo te. Il n'arrive pas à mobiliser les recettes. À côté nyongo na banque ti pona nzela ko sala. Ayebisi bino ngo. Pona kin bopeto. Pona te nzela ko sala kuna sone lengesa. A defi mbongo ti. Asa ayebisi bino ta defi mbongo. Akei loko biso to ali na vacances, akei na bureau. Bureau et pesi endingisa. Ya ko defa mbongo. E ali mabete kasenge sengela ki azela to zonga vacances pour ça ngo na pole. Bana Kisasa bayeba mbongo ajo ya liboni ye pasa bandi ya ekokota banyongo ndeko na mosala bula matari nyongo ya kangambo te ngambo yali ozwaki nyongo wana ya pole osaleli yango mosala bamboka nyonso okomona mine bana banyongo ata mikili Amerika yende kozwa nyongo wana na moi bato bayeba mosala esalama ebongo sika boko futa nyongo wana ye moko asaba ndokota banyongo na lobi ya yete. Merci, merci honorable Mike Mukebai. Dossier à Kinshasa et le Québec, les bandes de copie bazai komito na l'isolo Italie mamayemo. Nakati ya Union Sacrée. Po boza déjà nakati ya Union Sacrée. Ba elu ya Kinshasa, bo lobi nini. Mama yemo eli boye. Eteni Longondo aye kote ya poto. Mama yemo eli na makoki ya gouvernement central te. Babengi yango hôpital de référence provincial. Et ali na makoki ya ngumba ya Kisasa. Na makoki ya Gentil Ngobila. Eteni Longondo akoyi koya kotia moto wana te mokonzi akamba. Et ali na makoki na yete c'est pas de sa compétence. Ye moto aluki mobulu. Kasi mobulu ye koya makasi po Gentil Ngobila te aluka moto ayebi mosala atia akozwa ndeko na mbaka te wana. Po ye banda ko mon konzi ngumba Kisasa wa yumbi mobimbe yawa. Oyoki ngai na baso amazo tango atie bebe bato bebisike bele na ko bango pamba te. Akamati mbaka atie kuna nde bato baboyi. Est-ce que kasi eteni lengondo ko chande ko nae?
ce qui ndeko na est-ce que ça interdit l'hôpital monnaie le quoi maman ye mo wana yo ye et ali cabinet politique était bato baso se mosaka ndeko no motunde ye moto ali na mayela ko kamba yango bato banso bali wana bato baboyi yango maintenant siko na minicho oyo achende ko na ye eteni aye o eza na compétence te aye pe ko s'ingérer a nommer pe ba oya ye mais na minicho pona ko décanter situation qu'est-ce qu'il faut pona ko kata likambo oui esengeli na gouvernement central moto oyo akokitana na eteni oyo akozala ntome etali makambo ya bokolongolo bwa nzoto amilongo na likambo wana. Donc seule possibilité c'est que le gouvernement oya mutu mususu alongola balmilongo na makambo wana biso pe pa eboye pe to benda Argentine matoi alongola ndeko na ye. Merci beaucoup honorable Mai Mukebai mais mutuna mususu bandeko bazo mituna ti lelo yo tozo comprendre te tango boza na kati ya lamuka IDPS na ngambu na ye azo souhaiter boye na bino na kati ya c'est-à-dire bo sangana liboke donc un rassemblement je peux dire ensemble pour le changement o wapi oza membre bokoti na kati bino moko bobandi suko ngondongwana bozoyoka na lisusu te bokomi komibwakela na ba jeto qu'est-ce qui ne va pas liboso te na leka likambo wana na ngai ko ba mwa moke likambo ya commune na ngai ya Lingwala oui mwa moke kaka na makambo ya Argentine oya kosala na nkuku baye kotia manzanza na terrain comète oyo tala na maison Schengen tala contrat yango contrat zangati no contrat ça c'est un torchon oyo Argentine ngobila na Olivier Ndundo batie eloko ya liboso babite compagnie wana evandi na avenue du Congo Lutete numéro 45 commune de Gombe soko ke na avenue Congo Lutete numéro 45 commune de Gombe elinda ko ya José Ndundo et ali eska ya compagnie te yoka likambo somme gouverneur mbati linzaka na eloko bosoto boy oyo ali ki kolopa c'est pas un contrat balobi te motokoko tia compagnie na kati ya ndako na lopango na otio compagnie na kati ya lopango na yo mobeko elobi esika nyoso compagnie ali esengeli okoma libanda kombo ya compagnie na lopango ya Ndundo José Ndundo ba koma liboso lopango focus RDC Sahel ba koma ite engoba ali eloko ya mo yibi contrat oyo esengi te liboso ya kobanda mosala sengeli koya bakomi yango awa bakomi yango oya na plan détaillé ya biloko kotonga bakomi yango plan détaillé batikali koya nango te sunga ndeko na biso na plan détaillé yango yo annexé au présent contrat un plan détaillé de construction etikali koya banate eloko bakotonga koya banate na monoko bako ba pelouse synthétique bakotia wana po ba lingwa lukuta contrat yango epa nini bakomi pelouse synthétique tala yo moko contrat mo biloko ebele te suko ko batiko bango sa te yoka biloko babi bakosala babi bakosala terrain de sport football basketball handball précision réalité espace pour projection de cinéma kakawan parking pour véhicules espace pour réception des activités culturelles parc biloko nyonso bakosala finalement eloko nini ya suka pe batie point ngo ba o nyonso ko la bango na ndoto bakoya kosala yango tala contrat motindo Argentine ya koya nango ça c'est un torchon. Gouverneur Yengumba Kisasa il met sa signe il la pose nazo komi tuna soki atanga ki biloko ya na katia po biloko na li français mabe c'est écrit en très mauvais français honorable Mike et ali mawana ko ebisa honorable Mike Mukebai tele loko ba bengi préambule ba kamati loko ya société compagnie focus ba quotidien la ville peut signer un contrat où il est dit dans le préambule soucieux d'accompagner l'État congolais dans sa politique de protection. Où il est encore dit, comptant sur l'appui et l'accompagnement du gouvernement de la ville de Kinshasa. De la ville elle-même signe un contrat dans lequel le préambule dit comptant sur l'appui et l'accompagnement. Nous sommes là pour accompagner et appuyer les entreprises. Tobakoya, Bosali, passation de marché. Nous sommes pour appuyer. Au sein de passation de marché, il n'y a pas eu appel d'offres dans le contrôle. Il n'y a pas eu appel d'offres. Et là, quand ils ont dit, mon yibi, na mon yibi. Bizarre mabe, oh, il y a FCC, oh, Argentine, Bila, a même une réunion sacrée. Et quand les Canadiens, pendant que si bango, n'a pas bunda na yango na sambe professeur de ça, et pas na sina sengaki,
eloko ekosama mpona ntango tokozonga posi okoya mosala ekosama naokende kofunda contrat epa bazuze je vais attaquer ces contrats en justice. Merci. Honorable Maï Moukebaye. Ndeko Endundu o aza cité na katia selon l'adresse qui est là. Etali tes adresse ya Ndeko Endundu. Ya tata na ye mwana Olivier Endundu. Adresse au batia ya ndako ya José Endundu ya sénateur. Merci. Azali membre ya ensemble. Oya makambo tali ensemble na lobi boye. Ndeko Endundu oyo contrat aza cité na katia contrat. Aza membre ya ensemble. Tango Monique moko kati na bino aza concerné na dossier na benga ye na chombo na ko sa nini oui monsieur Ndeko retire on moko saka bula matari ensemble ne motetinde ko sa mwana Ndondo sa biloko eloko boye na sisa ngona assemblée provinciale qui ça te pas bazuzu était netando ekete ngana zo chombo nanga oso sali eloko mabe boye eloko buka mibeko bula matari sikanga na bengi ona chombo Olivier Ndondo to mona nanano te tu as biso to ensemble pour nous tête na kwa nzia mibeko mais avant ensemble moto etindi yete avant ya ko attaquer na justice et sengelo po azande ko na yo ndeko membre famille et ali likambo ya bula matari et ali na ndeko te eloko esalami et ali moyibi oyo ce contrat c'est de l'escroquerie ce contrat je vous l'ai dit avalisé par l'autorité Naza David avalisé avec la caution de l'autorité. Une grosse escroquerie. Aussi, on a un projet et le coût du projet n'est pas là. On dit ici qu'il faut une annexe du plan détail. On dit ici qu'il faut un avenant. Nous sommes en samité. On y habite manzanzo bakangé na ngolo pango po babando tonga. Et manzanza kabasi basalela. Ata manzanza pa mabako osombate. Manzanza kabasi basalela ba ina ngwana. Honorable Maï Moukebaye. Nga mutuna oyo na zombitu na jogwa. Na sina yo so po na Ndundo. Ngai na ye po na kosela bana kisasa. Na ko nzaya mibeko. Awa bokonde na yebi yango te. Osali mabe, ose mabe. Nga na koya ko benga po te so na bengi yo okoya ko limbisa ngai. Okoya ko bondela ngai, onde ko to komo oluka ko bongisa. Eloko ba bongisa kate eri moyibi ko bwaka yango. Merci beaucoup Ndeko Maï. Si ga motuno tunenga ensemble pour le gouvernement. Moi encore so yali. Etanga kate na politique. Bato mosusu balingi kolia mingi. Ba ko mo ate ba pesi bango e ko kokate. Et ali to ko kosa ba kongomani te. Okingai kasi to ko ebisa bandeko ba ali kuna na nzungu epa ekolambama. Ba kende noki bana kisasa ba kongomani ba komi kolemba biso. Po e komi ko umela mingi ba yeba yango. Ndenge kaka babeta ya biso maboko po ne tumboto donc si kabela sima to banza tete ba ko kumisa biso so to ke na nzela ya solo te kaka nde babeta ya biso maboko ndenge ba kozoma ya biso to zana keba. Merci honorable Maï Moukebaye mutuna izaboy pona sortie ya gouvernement Lukonde nini yango ezo bloqué yango wana te na biso yote mindondo ya lite o alobi ba pesi ngai moke boba kisela ngai na yaki etumba na tongo ba mosuba ye na pokwa tango za kondongwana na tongo bango babanga ikoya nga na yaka yango na ekonyoko biso. Est-ce que bino na IDPS bokondongwana sur oyo kolinga kolia mingi na te babi na biso na IDPS te ensemble IDPS na bina yo ndenge bato ba kondongwa na tanga li okombo lingomba te na songi no ya mopanisa ngonde olingo ya kobwakela nga yango tenga na tanga IDPS na bi IDPS te ndeko ngai na bi kuna bato ba kondongwana ba mosuba mona te o ba pesi e bibonga bibala bi kokinga ite ngai na utaka na irobi na bino et bon siko bopesa kami ba yango makambo ali kuna kasi toyoka eka bandeko ensemble nde bazo dénoncer bandeko IDPS bazo répliquer ezai pas na bino te pas na biso te. Merci beaucoup mais masolo etali poids politique bandeko ba mituni mutuna ba lui poids politique yango yo selon répartition bazo lobela makambo poids politique eza nini politique et ça maka poids politique de ko ça mandeni poids politique yango siko ba poids politique yango eza poids politique balandaka yango na ndenge boyali na assemblée po epai politique et ça maka ali assemblée biloko mosu etikali et ali biloko ko botamaka na assemblée et ali émanation ya assemblée nationale gouvernement et ali émanation ya assemblée nationale bakota na assemblée nationale nani ali na batinda miboni so moto na batinda mikama 100 députés bokabo ndenge mona ete so bibonga yali zomi ba opesa ye ma musumi ne ye moko to misato yo moto ali na batinda mi zomi 10 députés ba kopesa ba musu moko yango en poids politique aka
et katamaka na kati ya Assemblée nationale. Parce que l'institution oh ça mosa politique ou institution politique et puis mosa négocia politique c'est l'Assemblée nationale. Awa bandeko mususu ba député babandaki oloba création union sacrée ezali lokola combat na bango gouvernement ilunga lukonde plutôt il fallait que ezala tokoloba ke à 90% composé na ba député pour ezali combat parlementaire moto ke ici FCC en débandade i égard ya poids politique ba opé ba outi côté ensemble ba ebele pe baza ba député te ba balinga ba koma ba député conflit wana tozoyeba te point de vue na yo honorable ezali nini par rapport à ce dossier ali likambo ya taina ya kopesa likanisi ngai na koyebisa nde mokonzi mboka soka abia yanda te po asepesa moto nyonso tokosala mibu zomi atala mangomba ya minene so mangomba ya minene bavandi bakoti gouvernement abimisa gouvernement wana biso na mboka oyo bato amwa kwa kokoma ministre nde suka ya bomoyo soko lobi to tiaka litoi boy to koma na suka mobu na gouvernement bimité il faut trancher à un moment donné si la plupart des principales forces qui ont participé à cette initiative sont intégrées, il faut à un moment donné se décider et sortir du gouvernement. Merci beaucoup. Attends, ça inde nini? Baba ko ima bako za kaka. Okingai? Et c'est ngete bakata likambo wana tokenda ni boso. Merci honorable Mike Mukebai. Mutuna moko je crois yamboto suki sa mitune zebele ngongande zali muke projet Chilejelo. Lancé mercredi dernier, la semaine passée. Ezali programme 100 jours bisté pour gouvernement démissionnaire. Gouvernement Lukonde dans le bimité. Projet 100 jours pezala ka bongo. Série à gouvernement moko ezose la gouvernement sikeya. Ezali 100 jours bisté. Te na ebite mbalo le quoi premier ministre a kovanda na libonga ba ko pesa ye moto ko kamba yango. Pourquoi ça n'a pas attendu arriver à Premier ministre, c'est-à-dire Premier ministre Azwa Makampo qui a... On a libéré Kolobati, il y a annonce. Bako pesa Premier ministre pas Kambayango, atia yango na kati ya programme ya gouvernement na ye. Tango Premier ministre akoya na Assemblée nationale. Akoya na programme na ye. Akoya na manaka na ye ya misala. Ndinga kosa misala te na suka mobu. Akokoti yango na kati. Bikambo o ya 100 jours to sobela ka mingi. Et ça imboka pasi mingi et ko zunga ka isute oyo yali ba ko kotisa yango na kati ya programme ya gouvernement moto ko kumba yango pomba loyo e ko sama pete po moto ko kamba ali makanisi moko nzela moko na mokonza mboka iboso yaki mo pasi mokonza mboka na nzela na ye ilunkamba pe na nzela na bango na bato na FCC akopesa yango na maboko ya nani ya Samba Lukombe akokumba yango ebota mboma po ba kongomani ba se pe ba monate lingomba yango to sagi ya lingomba ya tina siko projet 100 jours yango depuis bandaki ba misale tikala suspendu mbongo l'été kina relève ezalité continuité ezalité eloko wana nzela kolobela yango ya ite oyebite biso to telemaka yango to pemela ke eloko wana tango to akila muka telelo eloko wana télévision te to ebite sama ki mabe et c'est que tout non ba ki na bo continuer le ko wana to ala ki na majorité wana te continuité à service oui mais politiquement nous ne pouvons pas répondre et c'est que total à esika bongo kendaki tokoba c'est ça la continuité continuer poursuivre les projets mais pas répondre politiquement devant la nation devant le peuple ah non. Continuité de service de l'État, oui, ça c'est normal. Mais politiquement, chacun assumera sa part de responsabilité. Oh, yo, salaki, tant que ma ponomi, yo, motoko yanon. Bako batete, en vertu du principe de la continuité, de service de l'État, makambo, bimo, saki, te wananga na okumbate. Mais pour défendre ensemble, même. Ne ko biso to sali. Ne ko biso sali. Oh, biso sali, te wa kalate. Peuple a oué, ba souswana. Bon, on peut pas ngwa matoya zanga miso amona kitete loko wana tango basaki yango loko ngai bo mokebai na telemela ka amona kata yoka te na baka te loko boy ko bota te ya na tina te boko bebisa mbongo na baka ngo te oki ngai tango toke maponomi moto na moto akomema mokumba oya ye
oyo asalaki oyo mibu mibale eleki awa limbisa ngai mingi ndeko na ngai soko mpe na yawa kotunaka ngai yango te. Merci beaucoup. Tuna ngai ya oyo misala oyo tobandi awa wana na mwa kokoso mwa moke moke bandeko basala tokende anoki totia gouvernement bakongomani babika wana tunaka ngai wana so mabe yali na kwa biso awa yali mabe babongisaka ngongo yali nano wana nde tunaka ngai oyo mibu mibale tunaka FCC na cash oyebi bato na bango soko omoni bango otuni bango. Merci honorable Mike Mukebai yamboto sukisa tokomi vraiment na suka élection en 2023 tobandi olobelango lelo ba église catholique est soulevé dossier ngo mais na kati ensemble candidat na bino ezaki Moïse Katumbi 2023 ndeko Félix Tshisekedi aza na droit ya se représenter encore boko soutenir ye to boko kende boko soutenir candidat ya liboso et soki ana posa na yango yende moto asenga esengeli asenga biso yango soko ana posa na yango ya liboso ya mibale boyebi te mokonzi na biso ali na mapeka pona okumba Kongo nandimi te eloko ensemble akoko pesa moto eloko bongo nandimi te pona to solole yango te donc yoza l'amitié à courte durée engo baboni sobo sangani te soko bo sangani boyokani pona te yokani biso te to sangani pona kotia kabila pembeni kotonga Kongo so to komina mobu koto tukumi baya na misato 2023 to kenda bato mapano mina nzana ete biso okay mapano ko ensemble bande ko de IBDPS bakay biso to un candidat président biso Moïse Katumbi bango pe bana candidat président bango tango mapano mieko sila nde to ko sangana pona ko sa majorité pour majorité na Congo lingomba moko ko kisango yango moko te et ali passe oko kisa 250 siège yo moko wana nde to ko vanda elongo soko yo lingi tengana peso maboko na tango ya élection présidentielle et singela ko senga ngai ngana kondima to na koboya donc abiso to na moto ali pe moto mone na moni nzaya to kondima elongo bongo te awa to ko union sacré to ko ite pote to yo kanate na maponomi o tete to yepo na makambo etali mboka sikawa te eleko maponomi ekoya moko ya maponomi lingomba na lingomba ekozonga pa na ye ekokenda kosala campagne na ye biso kosala campagne oyo ya biso na mokonzi na biso. Merci honorable Mike Mukebai, merci d'avoir été les nôtres, merci na boyanoli ya mituna ya banaki na ba dossier o etali terrain connexe mais comet dossier etali mama emo dossier etali zando opesi biyano na bana Kinshasa tozozela tozotala dossier ngo ya terrain conmet soki ekosuka ndenge nini dossier pe ekosuka na nzaya mibeko Jean fraude okosi yebisa ndeko na ndeko tika ndeko na ngai na bisa tika oyebisa tika ye moko tango yeko sango amoni tete eloko ebuki mibeko bula matali tango nako ba eza lolenge moko te nako yebisa ndeko eloko eloko mabe tika ni yango tango nako belela wa oyebi te mokolo mine ya poso eleki batiaki manzanza ngambo moko ngambo ya mibale baye kotia manzanza na butu oyebi te nalalaki esika wana pona pamela bango bamona te eloko wana kobundisa yango te suka baye kotia manzanza na butu yo so mona bato aye kotonga na butu mpulu che kotika bango na tuni mokonzi mpusho ayaki wana lakisanga mokanda bapesi yo ata mokanda te bato bakosala makambo ya bongo yo bani te yo kobenga bango na nzaya tio boswana na bango baye bato anko bakonzi yano. Merci beaucoup ndeko Mike Mukebai, honorable élu à Kinshasa et précisément na kati ya commune ya Lingwala bana Lingwala bazali kozela suite par rapport ya dossier oyo lobi ete kokende liboso bazuzi espoir ezali ete bana Kinshasa bana ya ville ya Lingwala bana ya commune ya Lingwala ba se retrouver na kati ya badroit na bango ville ya Kinshasa ekoka kosala malakambu pona intérêt ya bana kini. Merci na bino nyonso bolandi biso. Merci Nabino Nyonso bozalaka fidèle na programme Nabino ZM Télévision toujours là. Zambe liboso maele na sima. Tokobangelo côté. Merci.
contre moi. J'essaye de me libérer de